Mambo mekubwa bampani ya mulu mambo mekubwa. Wasala TV #1. Beto nyoso beto landa Wasala TV. TV mosi ya bien. Bansangu ya bien, mambo nyoso ya bien. Wasala TV #1. C'est de la part de Chimita El Diego Enrico Salvatore. Kabasi bango bali akabala takaye bisombula mobima pantalon moko na nzoto ye oh mama matata ya mwasi na mobali esina te na mokili mama oh mama oh mama nga babota ngai mwasi oya konyokolo ngai mwasi Enzamba pesinga etumbu nabotaka basi bandeko baniyokoloko bana ya bato nayokaka motema pasi bandeko oh mama nakosomba nanga vewe komande na aza kongo ya sika adrese mosusu te kaka esika babotaki vewe okokuta papa na mama na ye bakosela yo utanga na yo toka bwana bandeko ye nakoma libre o utanga na yo toka bwana bandeko kangela ngai elongi ye nakoma libre o nakoma libre o nakoma libre liberté nalingi natikala libre na sala oyo motema elingi mama utanga na yo toka bwana bandeko ye nakoma libre o utanga na yo toka bwana bandeko ndako yo vandaka te mama mwayo yebisika mayetangaka ezali te mpona nini mibali olingaka biso kasi te bandeko eputa nasala mingi po lelo bokoma boye elanga tolona ekula ebota mbuma oprefere yo buka ya moko na molili pasi elekinga posa nasonga mboka na nzela naleka batalanga liso te posa na miboma oyo sali ngai etikali elengo na motema nakobosana te nga nakoma na ngai lokola moto ebasoi na nguma abanga bokila te ngai ntongo pokwa kaka losambo kosenga bolimbisi nzamba limisa yo mbala tuku sambo na sambo mbala sambo tuku sambo na sambo mbala sambo kasi bisalelo ya mabebo yozwi wapi e papa oboyanga oyinanga lokolo oyinaka libele ya mama bokilo zongisa ndambo ya bolingo napesaki yo me ozwi wapi e talanga nakomi isole sololo patron go ici patron go ici patron go ici naninga navandi na tuple ya java nayebi kikongo te natanga na poto nalobaka lingalo natanga na poto na ye awa wana na poto tangi na pays aux États-Unis d'Amérique. J'ai étudié aux États-Unis d'Amérique. Je suis de cette ville. Donc avec les Kikongo, je ne parle pas les Kikongo, rien que les Lingala. Il y a la facilité. Souvent, nous aimons utiliser notre langue parce que nous avons la langue des Kikongo, le français et le Lingala. Français, ce n'est pas notre langue. Kikongo, c'est pour partager peut-être, pour partager avec l'un et l'autre de votre pays. Ils ont deux langues.
semblait vraiment la facilité de parler la langue lingala. Lingala. Souvent parce que pour aider un peu tout le monde. Hein, parce que lorsque nous allons toujours un peu focaliser sur la langue française, ça sera un peu difficile pour la compréhension de tout le monde parce qu'on se les connaît même pas. Est-ce que vous pouvez quand même nous donner votre nom? Moi, Gaba Benginga Mwana Yamfoa. Cela veut dire que Benginga Mwana Yamfoa, ma maman Botinga Zana Bomengo Bele, na Bomengo Oya Yenga na Tangi na Poto. Cher journaliste. Patron go ici. Naza patron. Patron go ici. Au Vandi Wap. Na tout près à quartier Jaba. Quartier Jaba. Voilà, c'est quoi, c'est la mine, non? Non, oui. C'est tout, vous trouvé na non. Na nord, tu fouteli awa na nord. Ça va ami pe na nord. Lola Guilhem Churi, Guilhem des. On a pas de temps où on a na poto, ma ami otiki na poto kuna banana. Non, on est tout temps na poto. On s'en fout de tout, on n'a pas besoin de justement de construire votre vie. Donc, on a nos contacts avec nos camarades. On a notre classe, j'ai fourni mon effort personnel. Et aujourd'hui, je suis milliardaire. Parler le français, ce n'est pas une chose obligatoire. Après ça, vous êtes des journalistes. Vous avez dit que non, il y a la langue qui Congo. Ah, on a la tangi na ville. La langue qui Congo. Ah, la bolani na sembo. Cela veut dire, vous avez d'abord peur de parler le Kikongo à l'état dans la salle de classe. On a dit, ce qu'on lobby Kikongo dans la salle de classe, on a la décoration. Ça veut dire décoration, ce qui lobby au yen a balé, il faut foutre 500 francs. On a dit, au lobaga Kikongo à l'état. C'est bizarre. Mais chez nous, nous avons étudié du Congo, non? Non. Nous, à notre époque, parce qu'on nous a partagé un peu cette langue-là, souvent la langue française. Et vous prenez aussi les Kikongo français. Non, il y a ceci. Moi, les conseils, je peux donner... Que ce soit dans la lecture, vous prenez la lecture française ainsi que la lecture Kikongo. N'habituez pas votre enfant, soit votre famille, de parler les Kikongo. C'est bizarre. Ah, c'est bizarre par rapport à vous? Oui. Donc ça, c'est votre opinion. Ah, c'est ça. Et tant mieux de parler les lingala ou le français, pas le Kikongo. Moi, j'ai étudié sur cette ville. De dire d'abord, on a beaucoup souffert avec cette langue de Kikongo. Ça, tu es né à quelle année? 1976. 1976. Oh, à 76, vous avez appris quand même la langue Kikongo, non? Non, pas de connaissance avec cette langue. Bon, comment vous avez été ici à Matadi par rapport à votre âge là, depuis 76 hein, 76, 80 ou 82, 85 jusqu'aujourd'hui? Ngai awa lokola babenga mwana kwa mama botinga eza ya bomengo ebele azampi akufa déjà. Bongo papa akufa. Allez. Bobo botama combien? Non, awa ngai mama botanga ngai. Allez awa eza interview tout ça. Interview awa nini de lobeli. Est-ce que koloba na Kikongo l'état awa ngana lobi non. Kikongo l'état na koloba ngo français ga. Ou bien lingala. Pona Kikongo l'état to souffrir mingi na ba école oya awa. Et musoke nokolala na symbole pona nini olobaki Kikongo l'état na salle de classe. Non, quelque part je vous donne raison mes chers amis, bino bozolanda biso, campagne nyonso na kolanda betu na baiti ya mputufine, kana bubu ebenenge yivusa campagne lettre J, Kikongo yango wapi nge bakilaka yao. Kikongo betu bakaka na bakalasi me mingi kuluta mutindo mpangi na betu na kutuba maître ngo ise. Ana kutubila betu mutindo na bakalasi betu nokuza tanga ya kuza kumati kaneti ngege na kutanga ngena tuba Kikongo bake kuza kubaka kisintu moso bake pesanye kima ina ke bokulwa symbole. Et symbole ça na kudécorer nye publique ngemele kana yau samna nge kuza tuba Kikongo ngeke futula yau mbongo samna iki bake kuza kubaka pe kupesa nge punition ba punition ina bake kuza kupinir bana sana kuza kumonsa ti kufuati kisa ndinga pe bubwe mingi kesa badia Kikongo pe sumula yandi anuza simbidila Kikongo pe samna mambo yango ani longo kaka mingi ulanda kifalansa bosi lingala nge kuza na kalasi lingala na respect ya ndenge tozaki lokola boye komona tata mwasi aza moko ya moto akenda ne classe mengeke mpe mwana batali bata fiote Kikongo moku wao ya kutuba wani fio
Congo l'État. Ata fio. Lokola boye, mais pesa ba bambote. Pesa ba bambote bapanye na bana. Mais c'est pas gay. Awa marque na devise ya Congo mobile. Congo loba na lingala na mama leki na yoko akenda ne classe. Mais ki Congo l'État. Awa pensa elonga na koyebisa bana ya ville ko, hein? Ki Congo l'État eza bien te. Congo eza pays moko. Soko ko ka français te lokola ko kutana na mama leki na yo. Na tata mwasi na yo akenda ne classe. Oza obligé tant que congolais loba solola na ye na lingala. Lelo to komona la plupart ba mama leki bakende na bango classe te. Mais awa soko moni mama leki oya yo azoloba na yo na ki Congo l'État azo modire a mama leki na kaloba balingala omoni ki ozo sepela na yo Matono mingi na mapangi ndio sokana kulanda beto kese mingi ya kele yandi na yandi na kuba beto zola zaba artiste maître Seymo patron Moïse les grands millionnaires ça me pas kala lima ya ndonga na yo oyo babengi yango gagner eza ba papier na tumbi ça veut dire qu'on lokola awa na machine ya fufu anga toza na machine ya fufu mana kunika nani ka 17 sati ya fufu monika ndenge uzonika poussière wana il faut ezwa kayo na nzo nsoko loba biso na video de photocopie ama tozo machine ya fufu biso ba toza na machine donc ça veut dire awa nani quand même 17 sati ya fufu comme ça ba fufu ngala so ba fufu ngala ndima ukoma na poussière ya fufu cela veut dire boza na machine. C'est que oignon soé ça musala bando ça ta yango commission boy. Cela veut dire il faut qu'on tcha poussière. Bona musala. Cela veut dire boye toza na machine. Donc azo boya salité c'est qu'il lingi mu. Yokana. Eza salité te. Qu'on tcha poudre o eza différemment na poudre. Nzoto ya muntu il faut ekoma ka. Zomono ndengeza. Cher journaliste. Cela veut dire soit nan na éviter aux journalistes au voyez bisanga aux na machine ya fufu biso ne ba tozala na machine ça veut dire okonika pas poussière wana soyo na nzo bino bozala na bino na yango babenga mo salité te ona nga eso ko arranger na sokoli mais soti na nga ngota muto ekoniki sa fufu ça veut dire muto yaka konika fufu futa kala eso yoko kima poussière wana ke no kuna nyoko pesa ngala na kima poussière zwanga te fulinga poussière zwanga. Matono mingi na mapangi nyonso semba biloko tana système ya kulokota mpangi na nzila ndita beto mekuza futa ya beto maître ngoise kena kulosa mapalaki beto beti beto ndima rave yandi lenda losi la beto mapalaki na ya tia nkulu ana kufundumu na yonso ana kuimbidila beto ya kesa la pe kese mingi na mapangi bana kulanda nanga bani makave bedeke kuzamona nanga ti lusa yuke vandali ave beloko lusa yuneke losi la beto ya kapalaki losi. Iye na mongali sheri na ngai ya moke bomwana eneki ba geste neki mbeka po alinga ngai na bonde na ye na bile soki na nambi madesu ye akolinga te pondu toloso akotala miso te mongali alinga pakasa na supu ya mosaka oyo pasi nazwi na mongali ena mongali ena mongali ena mongali ena voilà na bapangi na sokana landa beto mama Josephine Mvumbi na ntoto ya Swede beto mepesa nge kifunda bambote mingi ya mundu diaka president dome na ntoto ya Lille kena kulanda beto kitwadi diaka kuna beto zimbanga na ve dede mabiala kena kulanda beto kulutu ya ikele nkasi na kati ya mbanza matadi sabu na ikife kusangula kisuka beto ya Congo Central beto batukaneti beto mekuza fizuka ba mambo mekota mingi beto mekuza kota pena ba mambo ya imba ya ibubu ya imbi mekuza kotila memwaki mosi gena kusimbana bapalaki be ni kwandaka limbidi ya bapalaki cher journaliste awa eloko ngana ngolo omoni oza journaliste ana zoyo kozotanga ba pays ebele ça veut dire ba pays ebele na yebi na mateso uda poto anga eloko ngana ngolo bana bato bazola na cher journaliste pour remettre ngala ba onyo so bazola ndako ba miki ba tusa ba yape ba ya ko vivre oyo na canal na yo
ça le loko moko ya bien lelo awa caméra ezwi fille la matali il de ba il na yoki o ba payer belé et ça fille la matali boya ka pe bosi on va comprendre donc soki pe bandeko za okoloba likambo suka mpona kosikisa awa elonga na koloba na connaissance ya journaliste aza d'abord na connaissance ya bambutu bino bato bozala bambutu ta boya nanu boya koniata nord Bruxelles o babengi yango nord Bruxelles mwana awa mona ovandaka mpe na poto confirmation mosusu ekoza lefe mwana ya boyo amonaka mpe kene bauti bamikili yango bayeba ayozali sengeli beto epesaki funda bambote mingi na Amako Enze. Amako Enze tokodia ndambisa ya mama Stéphanie Victorine. Stéphanie Victorine est la fille en France. Beto on dit la mingi qui funda bambote mingi la française dame qu'on appelle Stéphanie Victorine avec l'enfant qu'on appelle Tiffany Enze. Beto epesaki qui funda bambote mingi. Na kotuna mwa mutuna moko. Est-ce que vous pouvez me la vision de défense? Général défense atika biso. To penser d'ici sur le général défense. Chili mama ngana banzi yo. Chili ae kawa motema mosuki. Li solo to solo la kina li to etika li elembo. Ena motema ngo. Basanza eleki mikolo epusani vacances silie. Basanza eleki mikolo epusani lobi ozongi interna o matina pepo okei motema etondi na mawa ngo adie adie amour scolaire adie ekomi na bafoto tosolo na mikanda loba oyo nyonso baza na bamputu les journalistes à Ville Matadi. La ville est assez vaste. À ce moment où vous allez s'énommer, donc le baquet, bah on peut baser dans Miki. On a beau alors la boisa journaliste. Papa moko déjà ça, j'ai tenu des bambons waza, na Matadi. Ah non, caché la tête. La côté, malgré le mot de parents côté bazan Kikanda. Atongela bango bandako kuna lisi ye moko esika na ye ya kofanda eza na Kikanda kala tote d'ici là tozomona na ye alandaka ba émission à partir poto alobi en tout cas tozokutana na lettre J ntango akotala yo ekosepesa ye mpe makasi parce que ebele bazolanda yo cartouche tengo limenga mwana no azolanda biso papa cartouche otala makambo semble matama pelo kontu ya visuka mwaki malongi yakele na kati ni mutindi ina betu pesi na bapangi mubanza palaki mosi ya papa wemba yake lumba chile maso eminenge nazalaki mwasi kitoko sante ya nzete ya sekoya bandokende sante nange na ndaya natikala kaka pusu papa ebale yo maswa olingi kosefefa kaka pema ezali te kotangisa litanga moko na motema oyo etondisa bolingo ya ngana ya bayebakanisaka bolingo ekomi nde kopesa maufelege bayebiselanga Gile maswa pourkua kokima yanga na ye tous les jours mama yebisaki nga esika bakosesa nyama moto nyonso akozwaka moke soki nani yango akomi wina ya fina ya anatalisi osela veni matondo mingi sam na kuza kufokula beka kakudi ya kubanza Matadi kena kuvingilila nge kifunda matondo mingi ni awa beto beza bakuiza kufokudila ya beto eza bakupesa bambote mingi na maskonzuzi na ntoto ya Putuville kintwadi ya munu diaka mama Josephine Mvumbi na ntoto ya Swede kifunda matondo mingi pamba ve kuzimbakana ya beto diaka Popsi Mavinga ndoi yange lukombo lufwezo Sandrine kena kutatemana kuvingilila nge na lubokodo so mutinu beto tubanaka pe kesala pe kiese mingi ya beto kose l'homme de trois pays Popsi Mavinga pamba ve kubanda mbanza Matadi continua ya beto mosi pe Angola bika kiyenge atata nzambe atata mana kusikila na beno beto kezimbaka na beno fe
Il y avait aussi José Moko. José Moko, la salle polyvalente, don de Dieu. Nambanza matadi na discune. Et tu m'étonnes la beno nzingulu ya mbote. Il y avait tout dia kasana kusa kufokula. Il y a munu dia ka Davenyanga. Beno bikana mbote beno tatamana kupesa beto luzolo ya mbote na kulanda kabifikulu. Kanali Congo Wasala TV. Kaneti tata nzambi anitfidisa ya yani mwana Yesu Kristo kuizave. Beto kutana beno za sabala kena kuzalanda. Nandula mbote na kati ya bivinga beno pema vimpi ya mbote beto metondila beno. Ciao. Matenobi. Mambo mmekubwa, bampani ya mulu mambo mmekubwa.